C'est un news one. Nazana kanda pe nazana esengo ya Kinshasa mutaokene musalate bandeko ya ba Congo ya bandutu ya Equateur Sud Kivu Nord Kivu province orientale Katanga Equateur ba Congo po biso toyebi ke tozalaka na 11 régions makamba 26 provinces toyebi te to moni imbécile oyo ya Bruno Mavungu secrétaire général ya IDPS. Ya ona lobi Félix yebisa na kulutu Tshisekedi balongola mavungu na kati ya IDPS. Mavungu ozali zoba ozali zo comprendre de vision bo ketu wayambo. Bo finga kingai, bo tsoli ngai, bo imilie ngai, bo betinga po la Congo, mais lelo bo comprendre de vision bo ketu wayambo. Ville morte to siango po na to préparer peuple la biso. Pour le soulèvement populaire. Soda Odani, quand il y a un esprit de mort, Tala Makolo X, quand il y a un yobe tabale wap, miso mineno ka ibu kanyama. Yo kanyama ozu, ok, ko sa la sécurité, na morgue galiema, pour la makambo ya liwa ya Marie Misam. O komi kuna na bokoko na biso, tobi msaka bibembe, samedi poto kuna dimanche, kanyama oyibi ebembe, yalek na biso Marie Misamu, oke ko kundango mbangu na 11h. Un imbécile, faux général, elongi mabe lokola, elongi mabe oka krokodi. Marie Misamu, miso na ye suki, wana, tolingi lisusu mutabe takamaka ma Marie Misamu. Marie Misamu sangisi, ba Congolais partout. Pola kisabino ke, Azalaki mwana mwasa yembe laki nzambe, ndenge to sangana kiwana, pola kole lande kona biso ngelo bake, asangisa ki biso na ilite. Lobi le 16 ville morte, Congo Mobimba. C'est un news one. Bande ko babo lingo, ba diaspora partout dans le monde, o ezali television na biso, c'est un news. www.7telnews.com et pas de konabiso mobali Claude Tongo. Lelo na yeko tele mabino na zana kanda pe na zana esengo. Esengo na nga ezali komona ke tolobaki bandeko nyoso o basala ka politiki na Congo bazala bomoko po tosala blok contre occupation. Me lelo tomoni ezala kulutu na biso kote ya IDP sa comprendre ke komba ye moko et qu'on a dit à ma bé, les autres, et tel Tshisekedi ou Mulumba, to telemela qui est pour Azon à la voix à peuple, yé aboundela qui peuple, aboundela qui démocratie, les autres, moni a sali lettre, y a soutenu lobby les 16 villes mortes, Congo Mobimba, bande koya Kinshasa, mouta okene Moussalate, bande koya ba Congo, ya bandoutou, y Équateur, Sud Kivu, Nord Kivu, province orientale, Katanga, Équateur, Bas-Congo. Pour biso toyebi ke tozalaka na 11 régions, makamba 26 provinces toyebi te, ba Rwandais bakoki ko diviser biso mboka na biso te. Tomoni mwana mboka Martin Fayulu bakanga ke na bureau pona benga ki ndeko Liezer. Na benga ndeko Liezer lobi bisika wayambo na uta ko sala Martin Fayulu émission. Mais na sibalanga ta on akeyi batini camion ya bambila ya FARDC ya okanga Martin Fayulu meto mona ki na bolingo ya bande ko nyoso biso tu bande ko France citoyen dynamique opposition to lelisa ki ba singa partout mokili mobimba le même jour wana ba ekotika Martin Fayulu ya ngoto zolo ba pele même jour presso to tie pour la Martin Fayulu il faut to tie ngona Jean-Claude Muyambu Muyambu ifa bima batoni ifa bima Angel Diomindo Ngala ifa bima ba edi Kapel bango tu ba bima bato to bazali ba inosa babi mana prison pour toyebi ke un étranger a koki konyo kola bande kola biso te ata mabezali biso moko to bongisa ngo na kati na biso moko yango na benga ki Claude Tongo de retour avec force yango biso na kati ya peuple mokonzi toyebi sa bino to mona ki vision to gagner bituma ndenge ni so bande ko basangani te to koki ko bunda ka bituma dans les villes de tel ibanda ya poto to ganga kala beterreti dans les vides mais yangwana to zoi likanisi ya kosangisa bande ko nyoso oba comprendre oba sala kina maréchal Mobutu oba yakina Musero na Désiré Kabila même oba zala kati occupation bazonga to sala bloc
pona kobengana aridi Hippolyte Kaname mwana makangu aridi Hippolyte Kaname tufi ya mama na yo Marceline tufi na yo ya papa na yo Christophe Kaname vous êtes rwandais toutes aridi Hippolyte Kaname okokufa na kati ya mboka wana lero tozo mwana motoyo Ruben Rwakobi kotambola alobi animi kazali touche mais na Congo ba touche bazalaka te ba touche bazali na Rwanda baza de nation ba hutu na ba touche bazala Burundi ba touche na ba hutu bazala Burundi na Congo ba touche bazalaka te Ruberwa Rubero ko kasete ba Congolais bazan soba Moïse Mwarunga bo kalisate ba Congolais bazori soba Leo Kengo Adondo ko kalisate biso ba Congolais toza bazoba tosi to comprendre de plan na bino ba tuchi bo diriger Rwanda bo diriger pe Congo Kinshasa yango to leki awa pona ko lamusa diaspora tu o bazala na kati ya Europe pe na Afrique ba ba ke bitumo toza ko bunda ezali pona individu te to gagner bitumba oyo na division te Togo ganye bitumba oyo na ba enite. Togo ganye bitumbo teke obi bolo bake nga lider bola na site. Togo na bezo mopaya akende sistemi ya ba Rwande longwa bongo biso ma otovana na table. Yango na bengi sinde kulangai Claude Tongo po nana kanda pe na zana esengo. Esengo nangai komona ke maloba oto loba ki ya ville morte lobi Le 16 et qu'on sale ma Congo mobimba. Motoko divisé ba Congolais zate. Awa biso to bundaka. Soutou biso na kata peuple mokonzi. Nga bon lobe la mino bo kachua yambo. Na loba kike. Na soutena ginde ko Jean-Pierre Mbemba. Na kulutu tisekedi. Et ta ke bango tu. Bako sanganate. Biso to goyate. Me loto moni. Mbesilo yo ya Bruno Mavungu. Secrétaire général ya IDPS. Ya ona lobi Félix yebisa na kulutu tisekedi balongo la mavungu na kati ya IDPS mavungu ozali zoba yo okotika mboka wana oyebi la election 2011 yeka namba bomaki batoboni bakombata boni ya IDPS bazala se ya mabele lelo bo comprendre de vision bo ketuwa yambo bo finga kingai bo choli ngai Bouimilie ngai, bo beti nga po la Congo, me lelo bo comprende viso e bo ketu wayambo. To tele me la ki kulutu, po bitumane ya loba ki etat de droit. Me etat de droit toko skene nango, na ba Rwande, to kene election 2006, bo moni nenge ba Rwande ba sakani na Jean-Pierre Mbemba. Na suka nango Jean-Pierre Mbemba lobi, jab c'était inacceptable. Tu es comme moi en 2011. Bon, moi, je suis Rwandais, je suis Botola qui est éteint, tu sais que du pouvoir. Bon, moi, je suis un dialogue. Dialogue est dit que je suis Rwandais, je suis politicien. Dialogue est dit que Motoyo a abomi plus de 12 millions de Congolais. Dialogue est dit que je suis un imbécile, un illettré. Kanambe illettré. Moto a popé parfait na 12 rawa na Congo yo o zala ki masasamba solo hein lokola monoka ngubu yango toye na leki la bengi Claude Tongo pona fortifier diaspora ya France ya Belgique ya États-Unis ya Canada ya Afrique d'ici de pas Sami Boyoko Ya Afrique partout ba Congolais bazali ba Congolais toza la bomoko wezali debi ya bevenement ya Front citoyen zali parti politique ité Front citoyen ali ba citoyen congolais otolobi na kati ya peuple mokonzi conscience ezui bango bana mboka batiki ba Casquette na bango ya ba parti politique et pas ba sangani jusqu'à tokobenga na ride politique kanambe bongo moto la moto azongela casquette na ye ya politique mon frère moto aza kuimilie peuple congolais moto asakani na peuple congolais moto ayibi mbongo koleka même maréchal Mobutu hein bana inikin ISC
ISA, ba université tout à Congo, Kanamba ibi plus de 30 milliards de dollars américains. Bon, motane ngona totika na tête à pays. Yangona le kaki awe pa ndekolanga Claude Tongo na loba ke lobby le 16 février ezali journée ya ba chrétien. Parce que nous sommes les chrétiens. Ba chrétien ba koufa ki na deuxième république na pouvoir o ezala ki ya Mobutu. Yango to tchaki ville morte. Ville morte ala to siango pona to préparer peuple la biso pour la soulèvement populaire. Na sepeli mingi na bandeko tout ba homme politique tout o ba comprendre que bandeko ya Katanga merci, bandeko ya Bakongo merci, bandeko ya Bandundu merci, bandeko ya Équateur merci, Sud Kivu Nord Kivu merci, tous à la moko ba Rwanda mbula oyo ba Rwanda ba diviser bisote yango tolobino ari di politique kanambe un illettré tobino yebelande okokima wapi yebelande okodusola wapi yebelande ngonga esi ekoki ya libération ya Congo yango bandeko nanga na lekaki apola tali sabino ke même na liwaya ndeko na biso nani mondeko nani soda nani kanya esprit de mort tala makolo x kanya ma yobeta bale wapi hein miso mineno ka ibu kanyama hein un imbécile faux général elongi mabelo kola elongi mabelo ka crocodile yo kanyama ozu oké ko sala sécurité na morgue galiema pour la makambo ya liwa ya magimisam okomi kuna na bokoko na biso tobi msaka bibembe samedi poto kuna dimanche kanyama oyibi ebembe ya lek na biso magimisam oké ko kundango mbangu na 11h yango ndekwana lokola kufaki elgelo bateke bovandi botela kaba polémique bobo sali makaba mabele bokobi kotia mama Marie Misam abomi Marie Misam Marie Misam mission na Yesu ki wana tolingi lisusu mutabeta makaba Marie Misam te Marie Misam basangisi ba congolais partout pour la sabino ke azalaki mwana mwasa yembela ki nzambe ndenge to sangana kiwana pola kolelande ko labiso ngelo bake asangisa ki biso na unité ya to libérer mboka na biso ndenge moko na papa ale moloto yango to lobi to remercier lisusu équipe na biso nationale oyo imilier Kagame yo Kagame molai lokola joueur ya basket ya Miami tala molai mine bima lokola mbenga yo Kagame obane ko finga ba congolais. Au moment où tu as le pouvoir, cette année le Congo sera libéré. On peut subir son coupe, on peut subir son médaille. Bobi Nekolabi Somoro à Mongo, Bokulaga Mongo, à Botolaga Roi, épée, Yango Makamotuti Kosala, na Kigali. Bande Kobola Mouka, Bola Mouka Ngonga et Koki, Yambo Kalabi Sensa la libéré. Toleki Awa, Poto Laksabino, débit à Baktion. Il y a front citoyen et bandit, ba politicien tout baza bloc. Politicien, bon comment aye que, aza go soutenir libération congolote, yé wananda azali ennemi à peuple congolais. Na momo yo, ezali makaba élection la congolote, na momo ezali na ba politicien, na ba bomoko poto kangola mboka na biso. Yango na lekaki awa, na certain news, chaque semaine, après 5 jours, tu as le commandant et so pour la tope sa message. Oui, Zalaki Kaboye Bake, Claude de Tongo, Zalaki na voyage na États-Unis d'Amérique, a autant que Zonga, Lelo na Tongo yangona na Bengie, pour toi la Xabino ke, après 5 jours, bon an d'Arabiso na 7 news na commandant et so pour toi le message. Yangona Pessimbote Kaka na remercie Dieu Tout-Puissant. Les créateurs de ciel et terre, n'a remercié Jésus-Christ RDC, les rois du Congo, n'a remercié Papa Kimbangu,
Kolo Mabele à Congo, na remercie Alain Moloto, Floribert Chebeya, Fidel Bazana, Arma Tungulu, Cédric Nyanza, Pasteur Lukusa, Katia 25 na Maluku, na remercie Pe Bitumba, yande konabiso docteur Denis Mukwenge, na nenga zako sali saba mama, yangona pesi mbote nga kaka, epaya, camionnette mbola de Sanda Fumukimbangu, pete nga Didier Masamba, na pesi mbote na Pichusho Mongo, Christian Bola, Papa Toms, Papa Patrick, Papa Alain, na pesi mbote na Edi Bolombo, na pesi mbote na Mama Didier Asuta, Mabolongo Inda. Merci Claude Tongo, oweza lakika mobilisation nano ya premier jour, ville mbote le 16, bato tubo vana na bandako, jusqu'à bokoka ba programme, tango toko yu sabino, soulèvement populaire, soulèvement populaire. Merci Njamba protéger Claude Tongo, Njamba protéger ba diaspora nosso, toza la bomoko, botaki teme na vision ya peuple mokonji, botaki teme na bitumbo boketu wa yambazago bunda, elongona leki nanga komanda eso, bomoni leloke, bande kotu ya politique, ba sangani po, toko kiko ganye bitumba yo te ba diaspora, soki toza na bato na kati la kisasa te, totika ko inana, totika mite mamabe, totika kowela, Mpifo, oye la mpifo, oye la na, awe zaline makambo ya Congo, eza la libere, bobo salate na zana album, nana sijo, na usa la album nanga ya kitoko, boketu ya takatise, musicien, titre ya albumu, emu nenge mama, emu nenge, ya wana pesi pembote pa mandiko nanga ya Filimbi, epa ya Floribert Anzuluni, et pas un de Konangaï Moussousou Dorter, n'a pas si mot et pas à Gabriel Katakona, Hippo, Petit Nanga Hippo, bon, n'a pas si mot et la Batounoso, Obalinga, Boketu Wayambo, Boketu Wayambo, à go décevoir Bituma OET, Boketu Wayambo, Nazako Bunda, Nazana Souci, n'a sacrifié Vinangaï, 18 ans. Pona ko bunda bitumba oyo pona ko libérer Congo na fuka melaka motote et puis tolo mwana kata ba idolatrie vous les pasteurs congolais oboza ko dormir peuple wana oboza ko fuka melaka ba rwandais ba rubero ba Jeannette Kalambi bientôt ba Jeannette Kalambi ona ba okima Congo boko bino ba pasteur bo suka wapi nzambe a protéger bana na ngai tout oh, basa ko tanga na poto chance la vie merci continuez ba classe d'ayo Davina Eli Moïse ba petit kobino tout mes enfants nzambe a protéger bino ingeta c'était news 1